Nkolo akambi ngai nayebisa bino poto eza ciel te. Poto ezali mboka oyo ebandi masumu. Bayike bazwa mapamboli awa batumba mbeka me ntango bakomi na poto babosani Yesu mpo na bisengo ya mabe ya Satana. Yango wana eza kosengama na bana na Nzambe baye bazali na Afrique, bayike baza kolela na poto, eh, poto eza ciel te. Bobatela liloba oyo boyoki mpe oyo boyokaka ntango nyonso. Boyoki yango? Mosali na Nzambe Nandimaki te nakokuta kitoko boye mwa ndambo ya ndako na biso oyo kitoko vraiment. Na esengo, na nguya, na bolingo etondi libela na batata, bamama, bilenge, napesi bino mbote. Bayike toyebani tokoli nakomaki na eglise ya Bima na 1976 mpe nabandaki mosala disciple na 1976. Moto na moto ifo azalaka na tata molimo soki atelemi liboso na bato. Soko te un jour bokoyamba Satana atelemi liboso na bino. Amen. Soki natelemi liboso na bino, ezali batata oyo babokoli ngai. Papa Boli ayambaki ngai na tata na ngai na mama na ngai. Nsima na yango, Molimo Santu eyebisi ye, yebisa tata na Ewembe na mama na ye, banda lelo yo okomi mwana na ngai, bango lisusu te. E, nakomaki mwana ya papa Bolia, ndenge tobengaka na poto enfant adoptif. Kobanda disciple na 1977 nde nakomaki diacre. Na continue ministère na papa esika moko. Tobungisi papa liboso na 1982, apôtre Mozombo. Azalaki remplacer na apôtre Boko. Chef direct na ngai ezalaki apôtre Mpo Bolindo na finance. Eh, na 83 nde molimo etindaki apôtre Eboko atiela nga maboko nakoma bongo ntoma. Soki nakomaki ntoma na 1983. Kino lelo mosala ya bima nakokisi 47 ans. Bamosusu baza ata solo ya kobotama ezalaki te. Amen. 47 ans. Batata babokoli nga. Mpe nabali mwana ya mibale ya apotre Boli ya Inzora Casimir. Fo fo bo explikaka. Fo bo explikaka bana. Toza kobomba mpo na nini? Secrétaire, fo bo explikaka. Amen. Bozo bomba Marie Kato mpo na nini? Fo bayeba ye azalaki nani? Histoire babebisaka yango te, bamodifiaka yango te, e bayebisaka ndenge yango ezali. Bato bayokaka soni mpo na koloba ke mwana ya papa bole ya mibale. Maintenant bazoloba yango te, bazobomba yango, bazokunda yango bwani. Amen. Bayike kutu bazobanga koloba kapote yembe azalaki mwana papa Bolia. Naza mwana papa Bolia depuis 1976. Na yango batata bakolisi ngai Navandi na bango kino moko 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 azotika ngai. Nkolo abatela milimo na bango mpo ete heritage Oyo batikeli ngai na mama oyo eza liloba na Nzambe. Ntango David alingi kokufa, ayebisi mwana na ye Salomon, Salomon, nazali kokende na nzela ya bato nyonso bakendaka, me natiki yo, batela liloba, banga Nzambe, nyonso yo okosala okoreusir. Ndenge kaka chef de paroisse alobi, bamosusu bazozela balia gateau na kokenda molai te, sino te gateau oyo ekobeba. Amen. Donc mpo na kozwa lipamboli heritage ya bonzambe, kobatela nini? Ezali bandako te, ezali mbongo te. Bayike batikaka heritage na bana na bango bandako, bana babunda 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 bakabwana bakoma ba ennemi. Mais ba oyo batikali no kobatela liloba bakozala toujours bana na Nzambe. Yango wana toza kobondela que heritage oyo ya biso tozwaki yango tozokabola na bino nyonso ensemble. Toza kokabola na bino heritage wana nde liloba na Nzambe ete makabo ya molimo ekita na kati na la grâce. Kanisa kufa na Yesu. Kanisa makila ya talo oyo asopaki mpo na yo. Ntina mokristo aza koya ntango nyonso na ndako na Nzambe, aza koreconnaitre bolingo na Tata epai na ekelamu na ye moto. Soki moto aza koya na ndako na Nzambe, c'est-à-dire que amisokisi, amikitisi epai na Nzambe, le Créateur. Makambo minene ebimi awa na mateya mpe na molimo kati na mosakoli. Soki moto olati molimo, yoka bien. Oyo ebotami na molimo ezali moli. Oyo ebotami na mosuni ezali mosu. Oyo alati molimo ezali oyo abotami na molimo. Ye wana kokomprendre makambo ya molimo mpe akotosaka makambo ya molimo. Oyo abotami na mosuni akokomprendre makambo ya molimo te, ye akolinga kaka makambo ya mosuni mpe akokomprendre vite makambo ya mosuni. Kasi oyo abotami na molimo, soki akota esika azotala, azoyoka, azomona bi te awa ezali mosu me oyo abotami na molimo. Soki esika oyo molimo ezali, kaka mokolo wana kondima na ye ekokola, ekoleka meme bato mosusu akuti wana. Molimo Santu elobi, Yesu aye awa mpo na kosambisa te. Ayei mpo ete oyo akondima ye asala nini? Ozalaki esclave ya mosuni, esclave ya malade, esclave ya makambo ya nzoto, ozalaki esclave ya mokili. Motema na yo ezali kosepela na mokili, motema na yo elingi mokili. Mokili eza na suka. Mokili nde liwa. Tala bato nyonso yo oyebaki, bato minene, bato ya mayele, bato ya mbongo, banso bazali amen, bazali bongo. Bolingo wana ya tata alakisaki na yo moto ya mabele, nani oyo akoki kolinga Nzambe bongo bongo Nzambe asepela na ye? Nani? Nzambe asepeli na yo moto, apesi offrande mwana na ye. Nzambe asepeli na yo mabele mpo ete ozonga pembeni na ye, mpo ozali elilingi na ye, apesi mwana na ye. Molimo esali bino bakalikile awa ya molimo banda janvier ti okokoma na décembre. Biloko ya Nzambe yo ole, mopepe ya Nzambe epesi yo souffle de vie, mai ya Nzambe yo omeli. Amen. Butu na moi, sanza éclaire yo, munda ya Nzambe. Bozala lokola Bahebre oyo bawutaki na Egypte te. Tata alingi bango, apesi bango biloko ya likolo, balei bamana. Balei mana, tokolia kaka mana, bongo misuni. Atindi bandeke, balei. Bongo mai tokozwa wapi? Beta libanga. Mai ebimi, bameli. Malili eyei na kati na desert. Akamati libanga ya moto. Ezo chauffer bango na butu, éclairage pe ezo chauffer bango. Na moi, libanga eza kopesa bango température malamu. Mais bazondima kaka Nzambe te. Libanga ezolakisa bango nzela, me baza kotia kaka tembe na Nzambe. Bayike baleki ba contrôle. Molimo soto eyebisi ye, elakisi ye nzela. Bayike basali bango intercession, mabondeli, azwi lipamboli. Basali mobilisation na ndako na ye. Nyonso wana bolingo na Nzambe, bolingo na Nzambe. Mais retour ya mondimi ezalaka nini? Retour ya mondimi liboso na Nzambe kaka kofinga Nzambe. Bandimi banso ata kazwa matatoli na bomwana na ye, akoli, akoli, azwi mikakatano, afingi Nzambe, Nzambe abikisi ye, ata akoli, akoli, akomi na 40 ans, azwi matatoli, akomi na 50 ans, afingi Nzambe, akoli, akoli, akomi na 60 ans, azwi mikakatano, afingi Nzambe. Mais nani aza na boboto lokola Nzambe? Nani? Nani aza na bolingo lokola Nzambe? Nani? Atako abandaki koboma baoyo ya kala mpo ete bazalaki mitema mabe na desert, baoyo bazwaki promese na Egypte, baoyo bakotaki na Kanana kaka mibale. Si 2 millions et quelques babimaki kuna. Po ete chiffre ya mibali 600 000 hommes, sans compter le, les, les enfants et, le, et les femmes. Mais tala kaka bato mibale oyo babimaki kuna bakoti na terre promise mpo na motema makasi, mpo na tembe liboso na Nzambe, mpo na egoïsme liboso na Nzambe. Mayele epesamaka nde na Nzambe, makasi epesamaka nde na Nzambe, bozwi epesamaka nde na Nzambe. Me moto soki azwi yango abosani nza Nzambe. Mibale pamba sur 2 millions et quelques babimaki na Egypte. Bino kasi Nzambe aza zoba. Ata na chambre na yo ozofinga Nzambe, ayokaka to ayokaka te? Ozo murmurer ezala na batindami na ye, oza kofinga bantoma na ye, oza kofinga baprofete na ye, oza kofinga badocteur de la loi na ye, oza kofinga bapasteur na ye. Nzambe azoyoka azoyoka te? Oh nga mikakatano, oh nga bapasi, oke lisusu kokota na lisumu monene oyo Nzambe aboya. Bakristo boyoka. Exode 20, tata aza na kanda na bato oyo bafukamelaka bikeko. Nzambe tata azalaka na kanda na bato bafukamelaka banganga kisi. Nzambe tata azalaka na kanda na bato oyo bakendaka na bandako ya bamagicien. Yawe na bibele alobi ete bato wana Bayebi ngai te, ata bolamu oyo nasalaka na bango. Lokola bayebi ngai te, ngai nazali Nzambe ya zuwa, nakotika bango na mpasi kino 4 generation. Tata alingaki mokili, apesaki mwana na ye offrande oyo akondima mwana na ye akufa te. Abika, mpo ete mwana na ye aye kosambisa te, mwana na ye aye kosopa makila mpo ete oyo akondima ye azwa ngolu abika. Malgre makila ya mwana na ye Yesu asopaki na ngomba na Gologota, alobaki nini? Tata, limbisa bango, bayebi eloko te. Tata limbisa bango bayebi eloko te. Mpo ete mission na ye ezalaki ete a reconcilier tata na bikelamu na ye, na misala na ye. Bino bato boyambi Kristo bokosambisama te. Bino bato bolandaka Kristo na motema polele, bokosambisama te. Bino bato botosaka maloba na Nzambe na kobanga na kolengalenga, bokosambisama te, mpo ete Yesu akufaki mpo na bino. Yesu ayei mpo na bino. Yesu ayei mpo na bino, mpasi na ye mpo na bino, ete elevation ezala, benediction ezala. Tata apambolaki moto uta ebandeli na mokili, ete mwasi na mobali batondisa mokili, baliya, basepela, ete ba conduire epe ba diriger biloko nyonso ya mokili epesameli na maboko na bango libela na bana Kingabwa. Molimo Mosantu epamboli moko na moko oyo atie makolo awa. Bana Kingabwa, tata apesa bino mbisi, apesa bino nyama, apesa bino ndunda, nyonso apesi na maboko na bino libela na bobondela Nzambe na molimo mpe na solo. Amen. Bobondela Nzambe na molimo mpe na solo. Ah! Nzambe azali ekeko te. Nzambe azali ekeko te. Nzambe azali image te. Nzambe azali esprit. Esprit ya verite. Esprit de grâce. Apesaki ngolu na bato nyonso oyo bakondima mwana na ye. Oyo bakotambola lisusu na makambo ya bozoba te. Oyo bakotambola na kolengalenga ete soki ayoki lolaka na Nzambe azolenga. Bozala lokola bakoko na bino oyo bazalaki na lisobe te, bayesaki mitema maka na liloba na Nzambe, kofinga, kotuka, mpe bazokufa misuni eza na monoko. Amen. Lokola bayike lelo bazozwa mpasi, afingi Nzambe, Nzambe apesi ye mbongo. Afingi Nzambe, Nzambe apesi ye libala. Afingi Nzambe, Nzambe apesi ye kobota. Akufi atiki mbongo yango, akufi atiki libota yango, akufi atiki mobali, akufi atiki mwasi. Ndenge moko bakoko na bino na liso na lisobe. Baoyo balandi ye na solo, aza na communication na Nzambe. Mokolo yango oyebi te, me Nzambe akopesa basigne. Milengela, nalingi nazwa yo toke. Moto na Nzambe akufaka te, kasi alalaka nde po eh, pongi wana. Amen. Soki pongi ezoyela yo, oyeba te oyeba te. Ata ozolia, ata ozotanga, ata ozotambola, soki pongi eyeli yo na miso, okoyeba te oyeba te. Moto na Nzambe, soko liwa eza koyela yo, ya na signe. Amen. Nzambe akopesa yo signe ete mikolo na yo eko ekoki. Bana boya, bandeko boya, nga namoni Nzambe azopesa nga basigne, mikolo na nga eko ekoki. Soki nga nakei, bino bokotikala boye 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 boye. Ata ozobima na ntongo yango, omoni Nkolo apesa mabondeli 4 psaume ya kobima na ntongo yambo otambola. Psaume 91, 121, 23 na 3. Mondimi nyonso soki azali kobondela yango, likama ata ekozala na moi, Nzambe akopesa ye signe. Nzela oyo koleka te, elakano ekoki nano te. Ntango akei kuna, ah, nzela nalekaka kuna, eh, bisi moko ebaluki kuna, eh, bisi yango nga mpe nakotaka yango mingi. Soki Nzambe apesi yo signe ke lelo eza mokolo na yo te, me tala kuna basopani. Soki ozali kotambola na Nzambe, soki ozali kobanga Nzambe, yango baoyo bazali koreconnaitre Nzambe, ata akopesa Nzambe lopango, akoregrete te, mpo ete bolingo tata alakisaki, apesaki mwana na ye offrande. Amen. Amen. Basigne ya Nzambe emonanaki na Abraham. Ntango Nzambe aza koloba na Abraham, bima, atunaki te nakenda wapi, atunaki bateyi basakoli, atunaki abimi. Abraham, kamata mwana na yo, kenda kotumba ye mbeka. Atunaki mwasi na ye, atunaki banoko ya mwana wana, atunaki batata leki na ye, akamati mwana ake na ye. Kabino ezalaka kaka dime ya pamba ya 20 dollars. Amen. Dime ya pamba ya 2000 francs. Bon, sika nga nazwi 20 000 francs, napesa dime ya combien? Amen. Napesa dime ya combien? Ozotuna, yo yebi calcul te. Nyonso wana mpo moto wana aloba na ye, apesa ata 500. Bango mpe bato bakontrola bango te, pesa ata 500 francs. Nzambe na lolo apesaki yo, akontrolaka te. Ayebaka to ayebaka te. Omoni esika blocage. Esika blocage na bandimi, mpo bandimi balingi Nzambe te. Soki bolingi Nzambe ndenge boye lelo, boyoki mateya oyo ete Tata alingaki mokili, Ete moto nyonso akondima ye akufa te, abika. Yebaka te misala na yo ekopambwama. Okozala mokila te, okozala ata oza na age nini. Epai na Nzambe age ya moke ezalaka te, age ya mingi eza te. Epai na Nzambe ezali nde kondi kondima. Kondima ezali fungola. Soki ozali kondima maloba na Nzambe, ofungoli mapamboli na yo. Soki ozali kondima maloba na Nzambe, ozali kofungola ba benediction na yo. Soki ozali kondima prophetie ya molimo kati na basakoli, ozali kofungola mpe bilaka na yo. Mais soki ozali kobeta tembe na maloba ezali kobima na basali na Nzambe, ozali kobloke oyo nyonso Nzambe alakaka na kati na yo. Amen bana Nzambe. Amen libota. Lelo ntina liteya oyo mpo na bino bana Kingabwa. Ebaka basali na Nzambe lelo banyeti awa. Bilaka na Nzambe oyo ezali awa lelo, mpo ete Satana akangaki nzela, ka lelo afungoli. Na mabondeli, na butu ya liboso etumba ebandi na ndako, alongoli biso eh, mwinda ete tobondela te. Ah. Na chambre natie mopanga. Seigneur, nga azokenda bipai ya bana bongo sikawa mwinda ezala te mpo na nini? Na chambre mwinda eza te, kuna na, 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 na pembeni mwinda ezali ngapi? Oh, mais c'est-à-dire esika nga nazali Satana ye abundisa ngai, bo mwinda ezali pabo, nga nake kuna nake obondela kuna. Ayoki nga to ayoki nga te? Ezalaki nde mbula, lelo tokoma wa te. Towololi ye. Amen. Moto mabe fo kowolola ye. Ayoki soni te, ayoki soni te. Lelo tozali awa, tokolia elambo awa na bino nyonso elongo. Amen. Yesu na bayekoli na ye baliaki elambo libela. Nsima na mpasi na Yesu, lipamboli ekitaki na mokili libela. Lipamboli mpe ekiti awa na Kingabwa. Mitema ezala polele, moko abebisa te. Mitema ebomba makambo te. Mitema ezala polele. Nsima na elambo na makabo nde tokobondela mpo te Nzambe akokisa liteya moko ya malelo. Bolingo na Nzambe emonana polele na baye nyonso bazwami lelo awa. Obotola nkombo na Yesu.